il est là devant vous, mon invité Jazz Cavolo. C'est avec lui tout au solo là. Par rapport à l'actualité, par rapport à l'actualité, papa Lotumba et puis Marme Bélé, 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 Bélé. Donc euh, je salue oh. là toute personne qui, qui nous suit actuellement. Donc, euh, hein? donc Christelle et Mamou, donc ensemble avec papa. Donc euh, je vous salue. Il est là devant moi, mon invité, Jaskavolo Cavolo, Mbote. Mbote Junior Dao et puis Baynos Biso, Léon et

nakota presque ba si heure kaka na ba si heure trent nanga naa nalala presque ba sept heures moins babenginga a nazi en pol est ai neu heures uit heure quelque bagel na lekec babeninga poaavandakotaemba oilleabonamaanenake wana saon ndenana biso nyonso

peut-être proche peina ma case y a pas pas le tour par rapport y a des journalistes non non mais à cause de l'écart n'a pas motivé quoi voilà comme ça bah vidéo à sali bah fait ça sali c'est pas intéressant toi quand il y a les limites sur le monde comme yoye ça non faut pas manger mais il faut pas manger de mieux et mieux pour ça on est là son non et comme il est de nous créer base tout visibilité tout autour il y a les quoi à moto non c'est pas intéressant en tout cas

merci cheatambo mama social raissa longangu donc vraiment donc onest ensemble babi bato bayebele baatala biso mais parapport ya âge ya papa lotomba mpo tomoni azaaki bakomi mwana 38 nde toloba a tot à lert ke ou oyo wana eaapbaaaiada

imaginaire, imaginaire, t'as demandé pour ça un recensement, Babambiura H. Marambo, ils souvent bon au cas donc euh, voilà. Merci beaucoup, chers entendants. Mais les locaux ni ni Papa Lutumba, Marga Kufi, Azana Porto, place en haut, ça là bas, examen ayez, Marambo ayez, donc le mois bon place Koyo ayez au Kufa. Mais par rapport à l'organisation pour les locaux, comme au Tumoni, Marambo a changé moins d'ambro. Par plus que oui la BMB. mpo bamibimisa banibilimwa bongo me soki moto aza nini aza vivat nta msu omoni bayaki te ma loo akufi boomwa bango nyonso atu baoya okoloba na nini mpo na bato oyo baotalabisoto msu bapoliticie oyo bazalaki wana nde nta mosu bazalaki bongosoki moto ababela baoekipe te

andaku ele na eleki naana eleki ele spectaculaire pi grandiose ke ndako ya papa na ye a éveque mokuna ye moko naibosooaosyayamasolola nanibos entre papa na mwanafa tosentir yango quand même parceque ata malgré ndako ya treso muna ya mnene oyo ya papa pasterea na bambo nyonso l koleka éveque mokuna mavue mkuna nde zame eaaos ealx mai y papa pas mounaponga torane commune moko eza peskomonampemmonaango bien bongo ya ta0 ya papa na bango omona eza mut na mutina ndenge na ye bat mosoo alingaka extravagance baoo alingakaabango ezalabavnest

estceke médicn misé... biso tundee oh, na bamidicn ya bapoto wana balinga bamo mini bato balana baprésidet tearn ke tant tokómi sur place na ndako ya papa lotumba bakobwaka bakaias plce yango mditéogaasaai batkobwakabaaasatata misusu ya aamida plac matanga balelaki papa naye

En tout cas, le chiffre d'affaires est de 80 000 dollars. Mais, avant, on n'est pas à Bango. C'est bon. Avant, on n'est pas à Bango, mais... Chambre, il y a canon, y a bien, il y a plus de tout. Avant, on n'est pas à Bango. On n'est pas à Bango. Et là, il est quel bisot? Papa Loutouba, tout mon monument. Monument, ça l'est, les deux sont vivants. Mais, papa Loutouba... Il a bestié. Il a bestié. Donc...

Merci donc euh, Laura Makengo donc vraiment là où tu es depuis les États-Unis na Pesa beauté. Merci, Merci beaucoup en continuant avec notre invité donc euh, Nan Kende, Nan Pesa Mbote na bah, l'ingénieur bah, là je vois Lucas Makengo ba voiture belle mon vieux. Donc euh Mamomolu bah, je n'ai pas oublié ensemble na, papa hein, que donc vraiment donc euh, don bon moko ezali epuis je vois k andrbrastor aaa toslolwanbai depuis paris epuis dan mnoo s nagayaafriquedu sudonoontinue na lisolo oyo tali papa lotmba chal onc maitenan papa lotmba akufaki ta depuis avantier ain sikoyo ayaaaono matanganiniorp usuelaya na france

ana poti na tombola ongo katanga poti asisa a makolo milai aata batalon ainda bachine mambo nyonso bongo nde bozala don na binona biso bisoso toka kaka ndenge moko na nga naloba boye yoke mingi na ba particulier mais siko omoi ateke ueeen gouvernement siki ebimi yo omo teke gouvernement ou soit ministère ya culture mpe fo batya mpe motubaniniebimi bandeko

obandaka kope kopi na bomwana lelo oyo nzoto ekomi kosenga repo na bozoba baleki babimi séri nanga nyonso basila wana def mbil bele yozwa kibombanda na baleki nzoto osali te namoni mpo na nga tosuka wana 25 ka tika na zavio série osérie defosisusu baventur akoi ekomi histwre kunanga naza te walai bibz kiti eza videpa na biso soki yolingi nga yaka kosennga maboko nanga epaya papa na mama bayeba moto nalingi mpo na libala ah. vi wana ya kopina g na bayo opo balanga baparen balingi bamona bokilo age na biso eza ya ventur te omona bkeza nzembe moko ifate bacyagonama mabala m mabala ekomongo kaka y oyoewana y oyooem zembe abongya liala epui apasa anzembe lotumba o nambilabele toujor mabele ye anakoyemba te ye atekana gitar akomboza mpe mingi mpona pongolove tett nzeba nayebaki nyons a papa lotumba o nganda yao nayebi komboyambanda te papa lotumba epuis azh'ebonmwa euh... moki na oyo papa lotomba to na grande personnalité oyo aye azali nango est ceke ezalaki din po tobetaka lisolo mpo aza dea moto aza artiste mpe <inaudible> donc tobetaka lisolo ngambamoko est ceqe <inaudible> eza din komona nde tototanga na papa lotomba

Numéro wana et puis, dans ma manière, ma commentaire, et ça la pu moi bien. Bon, tout solo qui est tout ce qui est là, donc tout qui est clair, je pense. Donc, Jaskavolo un dernier mot, et puis quelques dédicaces. Oui, ma euh, bah, dédicace est belle. Il y a Ben Dolty Festival à Forme, il y a Toussaint Dombasi, il y a Simon Bid Izikashi, de même, il Gisèle Barouani, Gisèle Yamamoto Eh, nabosana jamais poli ngoto kitoko mpe tai mpe nyonso oyo mutu akozala na ngo ye poly ngoto aza nangot eh, mar siko ya gobelisha gal ya tite ya orene bokele eh, bos danikadima na doubay na mpe susu le sénatere adonis ngambani ya gilikiimaambotiebee ea

ils sont ensemble. Et pour. Ah. Et, ouais. et <laughs> la possibilité, du Plein de grâce, Apis Volcan, et, Guillaume Onokoko, Mike Lova, Lova, et puis Eddie et Monmongoy, les professionnels les Jogo et les mêmes Nakaboumoka, sont donc qui vont boter les Merci, la chère internaute. Nous sommes déjà à terme de notre émission. C'était mon invité, mon invité le euh, jazz Kavoulou, donc euh, Tosolina Ibo Yoki. Donc, vous euh, êtes belé, hein? Il y a un talabiso, mais ça n'a mingi de ming, awa. Vous s'abonnez belé, bah fanatique, il Junior Dao éternel, et mon boutou. Vous abonnez à Awa, dans Sel News TV. Donc, Awande, vous êtes un junior Dao, mingi mingi. ming, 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 n'a ming, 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 bien Je remercie la personne qui était derrière la caméra, Hermance. Hermance, merci mon frère pour les images. Et puis, là, je pense déjà, je vous quitte, je vous laisse. On se retrouve prochainement. Ciao.